Coucou la famille, bandeko nangeza pasi na mawa, komona ndeko na biso mobile, Jani Fire, asepelisa biso na ba théâtre ndenge na ndenge bandeko nanga. Mwa mobali wana aya na poto, Jani. Bandeko mibali bozo bebisa ba vie na bino, bozo komisa ba vie na bino mikuse likolo ya basi. Jani ozaka na mwasi ona Kishasa kuna soki mayo otika ye mwana na watikali kokufa na sima oyo kozwila biso kibwanga tu oya Brinel. Brinel tala otiki ti mobali akufi sans papier mama. Ti Jani na biso akufi sans papier. Maya miso ezokita. Eza pasi. So bobotama na bandeko mibali te biso tobotama na bandeko mibali. Mobali oboti ne bana ndeko mwasi bandeko nanga basi mikandango babotola rabiso te liwa Jani epesa efungola bino mitema bisika bozali bandeko nanga so ozala mobali na kati ya ndako aza sans papier obota na ye ozobingisa ye mama tika eza vanité bandeko nanga na kamwaka tina mitunaka bandeko ya solo na même itango na saka ba connexion ba mariage na ebisaka batu papier yango ezalaka nini nani babotola ye papier na poto parce que apesi moninga papier bandeko totia mai na munoko te liwa na ye eza pe souci yaki na kati Jani akomaki na souci Jani akomaki na sucre bandeko souci epesaka tension epesaka sucre epesaka bamaladi ebele yango ebomi ye nyonso likolo ya kozanga mukanda mwasi apimeli ye mukanda ake kozwa mobali mosusu kamwa peti moko ya yebaki bandeko basi ebele pe bozobomisa mibali tozo boma na biso mibali baobomisa basi baobomisa mibali Jani akufi liwa somo liwa ya pasi Jani bande oninga kende kid nde bande ko baninga ne pe bakendeke Jani banda ya mukanda teti akufi sans papier bambule belo Jani afani na poto atani ndeko moko na France wana te akwape kobenga Jani yaka na ede yo bandeko même ka bino na bino batu ya comédie ya théâtre kandi boza na poto wana ebele pe bozali na mikanda meto lingana te to sungana te bandeko na biso ba Sénégalais bazala boye te bango bazaka de atango muto azoya si balukela kie nanya ko ede na mukanda ba ofuta pe malembe ya bo changer ko bandeko basi mikanda na bandeko mibali bandeko sans vous mentir bana mibali bapesaka bana basi mikanda na facilité wana boko contredit ngai te mais biso basi toka mitema mabe na mukanda ngo pe ozokanga tango su oziango peka na sima mobali moko boye pe kaka botsaka yo mwana ya yo ko endosse yango te endossement mboka mundele te bandeko nanga bokuma kokomisa mboka mundele yango komi mboka na yo soki ndenge nini yaya pesa batu non Brinel soki Brinette te nayebi te soko okozolela soki pe osepeli soki pe position eza ndenge nini yo moko kaka me mama osalaka kitoko te obotaka na ye bana oza na ye na mwana moko te mama mibale ifale kaka tozwaki mobali no mosusu yo ozola ngai nayebi mwana mwasi moko azali Guadeloupe abotana Guadeloupe yani abotana garçon moko ya biso bakongolais bakabwanaki me amema ye ti asilisa mukanda na ye abianga na lingi nanga suyo te nazu mobali nanga mboka na biso me nakopimelo mukanda te tala ekolo mosusu atiki ye na mobali nyona azali pe na mukanda na ye batiki ye ti asisi mukanda na ye me biso ba congolaise bandeko eza nini yaya mwa mobali mbinga boye akufi kaka avant boye epoto médecine eza nango ka na limite poto eza nango lola te bandeko na ngai bino bato bozalaka na Congo soki awa souci eleki surtout souci ya mukanda tango ozotala baninga boyaki na bango baovoyage bazokende kine baokesa bateatre na Kishasa kuna Jani avanda kaka boye na kombo amemaka kombo ya Mobutu
Ah, nzambe passe esali ngai. Bandeko na nga. Bo partager. Tolela Jani. Asepetisa biso na ba théâtre. Azalaki pe na mabe na ye. Azalaki pe na bolamu na ye. Azalaki na makambo na ye pe belé ya bien. Liwe komi na ba porte nzambe. Ah, tete to bengani musika na kombo na Yesu. Tika biso to vivre nanu. Tika to boko la bana. Tika to mona bakoko ya bakoko na biso. Bande ko mibali obotikali na Congo. Soki oza na mwasi kuna. Okanga lupango. O se présenta. Obota na ye. Oye na poto. Oke obala mwasi mususu. Yebaka oza na courte vie. Na moni yango na bato ebele. Mwana mwasi wana soka zolela chaque fois. Mikolo na ope ezokita. Explique ndeko yotiki na Congo. Pona nini oboye. Bandeko mibali bozo kufa pe mingi. Parce que bolingi via le ya bulu yeke. Basi na basi. Okende pe boye. Eloko malunga pe zate. Eloba nango adage moko balobi. Esiko koma te. Omona lokwa likolo ekweya. Nzoke kweya nango te. Est-ce que bokoka kondima ke Jani Faya kufa sikoyo bandeko banda kaka babotola kai abimaka Jani nzoto komaka ko se dégrader talaka soko bandi makamba ba secret il faut na stabilité malade ya secret senga ka stabilité morale stabilité physique esenga ko esika moko ya kimia esika moko ya bien makanisi mingi te ndeko na biso azaki na esika malunga te nyonso parce que mwasi ta mosusu atikalaki na Congo lelo la mosusu palinga za na vie na ye pe ya bien ebele batika na Congo bapapa le baza kuna bato ebele pe baza kuna baza na bango malamu ndeko aye kokufa ka boy likola susi nde bomi ye tukotia mai na munoko te ngana kotia mai na munoko te jana zaki na souci ya séjour nani alingaka pese séjour alingaka ameki bandenge nyonso a épuiser biloko nyonso bandeko na nga eloko ni jani amekaki te solution soki ezali ka bana na nzela ya bana na mama na bango bapese mukanda mais akutana na mwasi ya motema makasi motema libanga mobali bozana ye bandeko basi ebele bokamwisa ngai ozana mobali atie yo zemi boke déclaré moto a déclaré mobali abimisi mbongo na ye apesi yaya yo bandi kozwa ba inane ba 2 ans ba 5 ans osundoli ya yo tata o bozaki na ye opimeli ye ndeko na ngai mwasi otika na mukanda ngo lero kokufa mukanda pe kenango atu bonso opesi no pe mutu esalaka nango pe loko te butala mbinga mobali boye Jani Faya fo atika biso liwa oza mabe te epesinga pasi ezangisinga maloba nzamba lola que son âme repose en paix. Ba condoléances, je présente mes condoléances à sa famille. Courage na famille na ye. Tamsu bandako cheleka motema. Bandolo ba yaya ko simba kaka. Yaya persévérer kaka. E ko simba kaka. Mais mutu o ba chelaki Moïse o ba chelaki ye. Ezalaki Brunel wana soki Brunette. Ba cheke na nzela na ye. Asunga ya pesa ye mukanda. Tala ndenge abinisaki ye bandeko eza pasi bano atiki na Kisasa bazali bande kokonte un jour tokinde toya poto pa papa na biso bano atiki na poto awa baoyeba na bandeko na bango Kisasa est-ce que Brunette okofungola motema obengisa ta mwana moko ya Kisasa yata awa okosala ngo pete oza mutea makasi ya mama les cas na repentance en tout cas bandeko nange sali pasi bandeko basi lobi bino nyonso na préfecture boke pesa mibali na bino mikanda